Ebi mobali azo bazate. Mibali nyonso bazandenge moko. Aza na mbongo tote mobali ya mobali. Tala mi selekete. Jamais ya basi balande ya mibali. Ka mibali nde balanda basi. Na tout ça se comprendre. Mu selekete moi ça rappelle ba posa nzoto matumu la mobali tin. Fallait ka pemene mbani mbala tali aye. Na beta ili solo moko wa. Bolingo za na frontière te. So uti gemena. Akola kuna ebika kokoriko beta ngona ki gemena. Ba memena masolo kwa muyibi wakangia mapeka likolo mapeka na sema kololiko likolo akomi kisasa lelo ndako kutu bakolala yebite baketika ka esinga ma komona mwana amoni soso muso mwasi abandi olanda cha litoi oyebi na nukarcho yete soso no tunite soka bala olandie ko comment bango sa bango eza mutaka est-ce que wana mutaka la sigiro kamu isanga non na ba polele ba porno nga na tale eza mutaka la wana jamais. Aza yena mutakana ndeko nanga. Soko za congolais oza mutali babe ko leka ba pays tout. Eh ya. Congolais babe. Na no polele nga za congolais. Ko ya congolais za kwa ndambo ali felo. Eh. Obina sa tête keli muke sa tatu bela pona Congo. Même sa ta lobité. Na tinda masumu na Congo mende ba komo kendeza sungaite. Sata zo kamwe na tinda na Congo masumu 10 et comme 80 70 bazwa wapi. O 2022 yango na ebisa kibino. Yo moko contre yo yinana no lili na yo. Omoninga na linga elina na moite. Ah to sana pio aketonga nga wapi. Tango yo bima aye aventurier. So yo kinga tala aketonga asa wapi yo na obushe makola asa wapi alali wapi akepemela wapi akopere na nani okoyeba nepsa madame omoninga na kolo yo na lingi yo avant o transférer masolo ya ngana yo pa batu même mama na même leki nanga che kaka yana masolo muso beta libanda te yana masolo muso beti libanda o livrer famille est-ce que bien go yana masolo muso ata mama na ye bomba etikala ngana yo basi ya lelo tin comment yo na janvier février na pression mbongo juillet mbongo yebite na simisa $200 na koma ko senge komi problème o liango pe boy na betela famille te po bima mabe na bomba lisolo mochanga na manka na mo futa ngo maleme poka na lingi yo to komi décembre na biki mbongo fête ezato siriko bando panda sango pa partout fo momi ndeko ya Kongo omeli na poto susi ya kotonga na mboka ya baboti na yo otinda mboko na noko alia ba cousin na ba petit frère ba trahir idéologie. Quelle solution yango yo? Ingénieur Fitu Biako Benjamin, licencié na masolo ya bâtiment et travaux publics, assistant na INBTP. Yana ngai avandisa lisusu approfondissa ma formation na ye na Chine aye pona kopesa solution na Congo. Ndeko na ngai atako olingi otonga immeuble lokola ya Sozacom lala mpongi ya babebe tika koluka bae wana baniokolona badepense ebelebele. Ingénieur Fitu Biako Benjamin akosalela yo nyonso na mbongo moke. Ndako na ngai na somba terrain esika érosion ye akosalela yo construction adaptée na système oyo érosion ekoki kolia yango te. Avandisa masolo ya construction mindele bandima bapesa ye confiance. Tala ate ba gouverneur oza na posa ya construction ya ba passerelle okozwa yango oyo esalami na bibende oyo esalami na ba brique ya solo nyonso asalaka yango na qualité kitoko. Susi na ye ozwa eloko ya qualité me na mbongo moke. Awa bozozwa ndenge ya kotaka na bapotopoto pona kotunga atonga bandako ya ndenge na ndenge. Sika na yebisa yo oza na poto te koya Kinshasa ezali te, benga kaka ingénieur Fitu Biako Benjamin na ba numéro oyo
akozwela yo masolo nyonso kitoko yo betaka na ye okoya kaka mokolo ya inauguration ozwa ndako na yo to flat na yo na kalite ya malonga ona masolo ya construction awa na Congo na Kinshasa pe na Afrique mobimba solution esi emonani ingénieur Fitubiaku Benjamin oyo akotongela yo immeuble kitoko na mbongo muke. Oui, avec l'ingénieur Fitubiaku Benjamin, partir de rien pour bâtir un monument. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure où vous nous suivez, c'est bel et bien Dielo Mata, la présentation de Ratob Sarabino et Sika Lomata Niati, actualité oblige donc un grand merci n'a abonné tout à la Arabie sur la News TV de Ratob Sarabino, vous s'abonner massivement parce que ici actualité oblige donc like, commentaire, la bino et ça énormément plaisir. Donc quant à moi, avant déjà de débuter cet entretien avec mon invité, il s'agit là de Pasteur John Toli a pété, donc sur la peine à surprendre. Quant à moi, je dis un grand merci à Lionel Chamala derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Emma Capital, le tout puissant de la presse, à Chambre Capital, la patronne, à Willy Mouché, Nicole Mondial, à Bruno Lubik, à l'argent propre, Chouna Chanel, la parisienne, la monnaie solo, Mamona, Galon Manzongani, pourquoi pas aussi à Jojongo Naïmen, patron. Carole Chaming, à mettre Carole Chaming à les jeunes d'Ibaro, na Bossanioté, à Bruno Lubik à l'argent propre, bon soin, et à Chico Lubanda deux fois maître. Pourquoi penser à mon oncle privé Hervé Bopomi, à na Bossanioté. Bah tout le monde en Arabie sur Rodrigue matin de master assis à Lukusa, donc Guilherme Melon en Suède, un très bon tonton en Suède. Tekal of Sweden, yé tout ça n'est pas awa. Pourquoi pas aussi Moutinabi soit katiti. Dans un système yobi Moutalela bena Pasteur John Makassi, donc un grand fan, un grand fan de c'est pour notre Raissa, Raissa vraiment, Raissa Mazembe depuis, Raissa Mouzemba depuis Canada, donc je pense que Toli a pété, on peut s'appeler Mout dans un système pour ça le nom plaisir, donc bonjour, bonne année. Merci famille, tous ensemble, base, c'est bon, côté Anna, carré. Quand on a carré, il est bon de le bio mais ça fait plaisir, surtout dans la fanatique, ça est fort pour notre Lukao parce qu'il y a des rangées qui sont trop bien sans bango, Bissobet aux Zate, Raissa Mouzemba depuis Canada, donc Mouzembe depuis Canada, avec Beneg so PCP Mbote et ça le plaisir. C'est qui te connaît qu'on a Raissa passe à Zaba Mbote bien au Canada. Oui, vraiment merci. Ndonga, tu te le bagayo quand bien famille. Tolo bapona robeta maselo tetika lokwa histoire mais makambango lekyo na misu. Tandanga bien. Omoni fi toye mukili mbala moko. Mabena malamu elongwaka te lokola elamba. N'était ça comprendre. Mabena malamu eza école ya formation ko luka ko taye muta koma na maturité. So comprendre nga. Kozalaka champion ko mona ba négatif ya mutu te tant que yo posa mutu comme non objectivité. Et bela batu ba bonga ba mona ba bola lokwa ba zangati na bazo merder bango. Mais na suka to mona ke ba bola ba pila ba ngona ko umela po kimbongo na bango ebomba bango te ba nuna nde ba kanisa. Oh, na je bisa yo. Yo kanga bien. Comment mutambongo atindi mwana poto na ba critère malamu me mona bimizo ba ina ba kuche belé mabe na poto. Comment mutateki lopango na pasa si mwana atindi na poto na mame mwana komi na poto komi na organisation bengi balé kinyo nyoso. Famille petelemi. Yo kama kamna loba. Ngola. Concentration ko yeba ko bomba likambu e bima lokwa frigo e umele me bombi biloko malamu. Nabite so fan. Ya ngo pesa na matoi. RDC ebeba ebonga enyefuka epasuka etalinga na nini? Etalinga le côté. Ngana zo reconnaître RDC teke na congolais na kotika la congolais. Kopi na ngai pays te mtesunga nga menana kacha pays. Na talela Congo banda ko kola na zo kopi moko te ko beta kopi na compagnie o sans faire bima po Congo sepelisanga. Or ngamo kutu na kacha Congo bazwinga lokola membre ya ko bakisa na 1 plus 41 millions. Na baksi 1 million po Congo kende sango ba pesango aide.
mais nga na kati nazo vivre na manka loka mopaya kufela tata banda bomwana mboko oyo so yo kinga Pour challenge. Ndena okende zo fanda schéma yango mena révolution tous les mutayo kanga koboya Kongo te mboka bakoko mbonza mapesa biso ya yango mokonjo aza ndima epo bokonzo utaka na nzambe mais kalikila kobonga na yo ko tia pays na mutute ya tala na oloba makambu simple mais vérité ndeko yokanga pardon koloba teke kopo na osala eza en attendant ce Congo ebongi nde na changer okwa na manka na oloba na yo zalaka boye kopi nyonso osala esepelisa bato to te tant que ezopesa résultat ya koluka kobomba mutakala sa osenga bato linga yango ezozo comprendre ezokota nga so nasepelisi yo opia nga raison maso omoi nde tokola na yo moto bastaff kokende kopa nete eza salite eza char na yo te olobi na nga mpo omona nga kala na bane passe na famille ya bien nasalaka loyenge nazalaka mutu malamu Kongo ekomi na manka bato natiela motema badaya ora nazala courage ntango papa na mama bazalaka na lar napesa confiance na bomengo na bango na bangisa baninga me vi ya pale ntango papa akwei na ye kosituka nakomi piakere ora na profite na vi ntango baparent bazalaka nazala courage na mikabaka na bomengo baparent na situki manka natika na balokuma mapeke ezanga grade lokuta yokanga tete so comprendre na trahir nga oye bangana lokumu oye bangana benter oye bangana ngamanjo pa na bimi loko l'étranger na pays musu na zo banda visi sika meka na Congo na okima pe gisasa te kakawa na lati masque ya esprit toku yoko mutumsu oyet ezanga mais na koma na kopa libongo na kolisa bana te pona yo oye sayet nga na maluku na zo luka makala omoniga reso na yebi ya nga oya reya na kala yeyo me pona koluka fi challenger oye goya ya lokumu ni na fanda na lokumu akale tikela nga na mapeka sans action ke tala anga ye yokanga ebela baya bana kisasa babolole bakanga vi singa loka bambwa bakangela bango na ndaku uwa grimace salanda tala bajana kisasa malobebele na munoko masolo bamboka nyoso bayebi masolo ba critique minene bayebi salaire ba joueur apoto bayebi salaire joueur wana za mwana muke koleka yo yozo sala nini okoyeba soko yo kinga ndeko nganza mbachenga na mukili na komi danga ye tala na sekina yo nzamba pesi opema makila na mai malade ezate ok mi-temps ça va siffler na rubito comme tala baninga bango na action na terrain komanga na zana makasi 30 35 40 na telema na balabala po mutaleki na tonga ke musana poko na cheka kelo kwa mutabuka na makolo bolole yo kanga na transmettre au vie o so yo kinga challenge 2022 courage omoninga so na yo kinga soni na kotika ko sala foyer te n'habite so landanga bien et ya neloko leki esengo te musalo bato bamoninga zoba menga moko na ke futinga nazo sepla na esengo na jipo mutoki nange ebimi mwasi nyonso na kozale na ndako na mwana bakokola malamu po nga moko na bimiseli nganga so ozeyo kanga keba na kolesaka mwana kotransfere kwa document équipe yo moboti bayaya babokoli n'habite so comprendre yo kanga bien omoninga yao nakoza na bana 6 mais na batelaka moko tous les 5 bazobombela nga na tata mwasi mama leki mais so na so na balabala yo kena kanyaka yo kolisa bana yo kolisa bana peto sana jini 6 ans oya ngale keka muka ngamoko mwana ngo banda koli bebe tia koli na simba ete mobale compétent yo rien na lo bapo so yo longwa na via loyenge kota vi na zage mwasi na yo ava tosa o makasi fo muna encourager avant l'examen mwasi pa banyongo ba aider bino amona ki mobala bundi asuki nde ba aider na lo bano polele mon frère tala so yo kinga na opeso schéma o soko tosi okoki ko sambela te nzamba sepelisi yo nzamba boya be compétent tala bible ba tu ba kenda guerre ko lela bazonga comment ba tu ba kenda 4 ba boma mukili mobimba batu bakantaka samsa tonde bapake tala samso nzoto 10 minutes nga boliti moko mboke kweya confusion
Nina ngina lobao. Le retour ça na Congo. Mututu ga kende po étranger. To boité. Nana kotika là. Est-ce que na Congo ba tutu ba na Congo ba souffrir? Quelqu'un se ba beta ko peso simbate. Okanisi mabe. Soko tu esprit négatif partout au temple au monde négatif. Soko tu esprit positif au monde positif partout. Bonne année beti. Ba te bele ba kena ba bar. Satan ça na posa bomba le 31 et le 25. Et bele ba langwa ki ba lala ki bande ba tamoli yenga yenga. Pourquoi Satan bomi bangote? Mais ba saka na ngambo Satan. Keba. So comprendre ngama kamna oloba. Na ngambo Satan na fêter le 31 le 1er. Na zoni na kwiti mais Satan bominga ha te. Mais bon finga biso batamasum toza kota Satan mais to kufite po nani no koyeba yo so yo kinga révolutionnaire yabite so kama te yo na peso ba tala oyo so yo kanga na transférer yo ba colis sérieux ndeko conseil gratuit tika ko pesa yo faute epte so na loba nini oyo comme la biso eza ba difficulté à vie ndeko yo kanga na mona mobile moi ça qui m'a eli kola nzala fo momi vraiment ça ko ki mobile ko nzala tin combien de basi bazo waya ça mabala mais kitoko ne longi confiance na ezala ka so mobile ça na mbongo so ko komi moi manka confiance là ici et sili et na moi si musu mbongo na poche bolingo ebele maza pe ndumba te moi so balo so tshela motema yo moko kolo yeso ko sana mbongo so ya mbombango so ko za piaka bozane mazolo betelo masolo moko so lakse ke na lingi toto sana pembeni na oloba na vérité yo kanga mon frère oyebi bana mibale bele ba kena vie à dégâts à partir ba momi so ko sana momi moko alingi na bo sembo penda ko pesa ordre te okoko un échec okabifi na ombe ko kufi po ke cimetière avant likola landaki makamba mwasi mwasi amalamu apia mobali conseil ya bien mwasi amalamu okamboka mobali mawa mwasi amalamu contre mobali atana sapongi boluka papa pona nini olika il faut luka yeba fala musa papa na oba no frère mais ndeko na ba makama mike tala oyebi mobali azoba zate mibali nyonso baza ndenge moko aza na mbongo to te mobali ya mobali tala miseleke te jamais ya basi balande ya mibali ka mibali nde balanda basi na peut-être so comprendre museleke ta moi ça rappelle ba posa nzoto matumu la mobali tin fallait ka pemena mobali atali aye na beta ili solo moko wa bolingo za na frontière te so uti gemena akola kuna ebika kokoriko beta ngona ki gemena ba memena masolo kwa muyibi akange mapeka likolo mapeka na sema makolo likolo akomi kisasa lelo ndako kutu bakolala yebite ba ketka ka esinga ma komona mwana so amoni so muso mwasi abande olanda cha litoi oyebi na nukarcho yete so no tunite so kabala olandie ko comment tala mure Habité sans comprendre nga. Na opesa ba piste clé. Yango na zo pesa frontière ndeko nanga. Sakana na nyonso. Ko sakana na place olukaka lipate, ko sakana pe na mwasi te soka lingio sale mavwanga. Et ça ba dégâts. Okokose l'église, okokose la mama kanga yo. Okokose la bakoko banuna. Na ba polele. O 2022 to koti yo kanga. Linga nzambe poko talola. Ko linga nzambe ta peso mbongo. Yo soka mateyo. Linga nzambe poko talo lola. Soko lukinza mapeso mbongo dégâts. Na bisi yo. Yo linga nzamba ko tsolola. Lucas ko musala na courage nzamba pesa yo. So posi musala batela. So posi mbongo sa ekonzo oko matate na ote vraie vie. So yo kinga challenge. Combien bazo misala ba mona bango lokumu me batika la parfois la likolo ko sanga contrôle. Ko gagner mbongo ebele ne pas di ko sana sécurité bo mbongo ti libela. Alo bano polele. Ndeko so kanga na ote yo vie. Ndimanga ezane loko leki mabete muto azwa akua ya siko azaka na susi makasi ko lekabiso babola mobola nanga bandaka na kola nango na beta ka kopi na zako ngana zwaka esuki langa kote esuki na kwa ya tene bindenge na za ngaso ina kwa ina kozongela diata mbangu kopi nanga yango moninga tana le gâteau ko banga ngate na kozongela lipa okauka na keka tour na gomena ta gâteau yokanga vi oyo zo kanisa yango te ndeba te rabiso yango te nzambe na wako sala nzamba saka na bagoigo ite na wa transmettre bino 2022 longwa na mapamboli ya plus de gros nzamba la kinga ne gisi mobimbe ko pambola ma yoko pe bino ama nzamba sala mukili banzeto nyose ebimana saison moko elangeza mvula eza yokanga keba na ba prière yo balaki biso to ami tumikila te yoko pe pasteur
bopona misala pa pamba te boza baganya boza be bakokota lola lokwa baponinga na kokota lola na boya misala bato ebele bakoma na mbongo babanda misala pa pamba bacholama na suke simba comment je sanga na kosa mutu mukila te me pesa nga misala zotina na kosala wapi vous comprenez vous comprenez bien ba camarade pe kutu ya batambongo na bango te kopo zo be ngana sala ndeko yokanga bien yoka ona alo basoko yokinga vrai na vie bato ba sepeli ba che mutu na moyi bato na vie ba sepeli ba nyokwami a che maîtrise na confiance nzamba salisiye na alo ba lokwa na alo ba te hein on va passer ba beta ba tourner zalonga ba prise ba passer ba lo ba mabete siko ba passer ba tindi karabino pe bien mais était liwana ba koti bino mingi na molimo bobo ya mukili or mukili za pe bien avant comme mpaka fo umela e bon so nzamba la ki okufa na sa e 4 ans yo lokolo komi na 30 okyo gisi ba bibo ya mukili 70 etike lo bomba ngo wapi yo yeba sakalo na lo bawa yo kanga na transmettre au vie kolo mukili soko za goy okotika na ba ange akobato na ba accident mais poli alipa okokita matama lokwa pine sili mupepe au moins ke mukili lingi ote moza mutavukundima na ebisa yo kolo mukili to prière ozoluka libala sala jeune bima zongisa matama mama okoti jeune na une semaine okoti à 2 semaines oyoka 4 mois ok matama ezo silo ngeko mimbanga lokwa mobali nanya ko benga yo na lo bano polele hein abinzame baluka ka ya yo kana beso conseil sérieux na kati yo corner rapide pour moi na nzambe avant nzambe baluka ka na mabondele belebele te nzambe baluka ka na ba jeune belebele te nzambe to sai o ya lingi landa one avance et c'est ngoni na ke église chaque jour na sala ba verset minene mais so na ke na tango comportement mabe et c'est ngoni na mona ba pasteur na bombi shimboki nde ba binga frère mais tant côté na zaranga moko na zo mela et c'est ngoni na sa ba bête tala zala libre nzamba lingaka muto zo talisa buso ba ne libana pas mo ko changer mbala moko hypocrisie côté belé l'église. Comment bébé a botami si kananda ba voisin yo zo prier ba bi mama kitsa mungongo po mwana botami boko kokanga te za moli manfutema et c'est ça moli manfutema faut yema makamto sala na ba no polele ndeko yo kanga o 2022 mutoki na yo bima ponza mbasala tamola na contrôle ko banga nzambe po tinde mapambo lina nzelo zoleka écoute yo mais n'est pas dit que soko prier ko fa na ndaku ba ko tikela ko bonga lokwa facture à courant ndeko ba moni ba ona mboka bapaya ba moni bango ba sepeli nyoso ba moni bisengote ya na mutu msasa na mboka poto akokasu kolia sosote po soso banda zaka na kisasa na famille pauvre tungisa ayoka sangwa soso na porte ba voisin po bazaka na mbongo abomando ta luka viti la koma na pota mona soso pa pamba sko akamwa ke loko nyoko langa na bomwana yangoyo vi na jo soso compagne ba tebele moni ba ona ba mboka bapaya akolaka na kisasa lokwa yenga tanga zoke na ba famille ba yamba lokwa boloko la boy bazata lebele na famille ya na rola boy so aketala bandeko bapeke mbeto ala la mavala la nyoko makana misala so koti pendo timbo ba tay boy alopango yeyo bazoko saka mwana tata mwasi tselepso mai na ba pompi mwana tata mwasi bongisa na chambre wana mwana doki baza lelo bana wana tala bango vie telema bao bazaka na lokumu ke bana ya avenir propre tande batikala alo bana yo tambo na ba famille mona bela bana batikaka na ba français na anglais po bakolaka bien ko luka vi ba yebite mais tala vi bana ba voyou batanga te babi ko koma kombo na bango te na maboko mbongo esanga te muto abeso ko meme na église ba ko kangeli enfutema mutambo ba mona enfutema pa na pas ko pesa solution schéma ba challenger so yo kinga zonga giga o 2022 biso tu na tak bo lambite na ndako ba to tiki kengela ndako okufa na mia to ko kende ete so comprendre bino bolambi na ndako to botika na kengela ndako ni boke fete yo ka toko memela musuni lokoso ozana ngoko ya na musuni yo apeso schéma o eza mboka ya yindisa conseil gratuit na osongela bandela 2022 tika gaspillage bamba madusu nyonso sa dépense sangatina et tika ko na lokumu mebate loko ne lokote yo kanga loko na loba parce que on na loba wana 2022 bamba ba tru nyonso ya kaka lopanga ko futa la tese ayo te so zo tanga luko bamba ko bisa kolonda gute po ete mto la wana yo mto nyoko ama na loba polele tala mon to la pete eza facile à comprendre et puis na betoli solo na betati yo ka biloko nzamba pimela ko pambola mutu o sambela te yoka
Ah, ça te que on a été capable de prier pour bazana par ensemble te. Et que là mon ensemble yoka. Omoninga. Na souci na bonga. Yokanga. Dans na tambu sa nzoto na makolo pona kulukalar. Mutapia ngate. Na bimseke énergie belé, kope kele mbanake. Kope kenji na ke makolo. Tant to comme na l'air mo be kope fouti. On a juste $50, 100. Et ça la 30-10 na ebité. Yokanga. Tango ko sambongo. Oloba na tongo ni avobima. Nzambe pambolanga journal le Simba. Na zo kimia na pousa ba projet na ngeke ndelibo liboso. Tango tamboli mbongo bimi ma yoka. Ennemi na yo numéro 1 comme nzoto na omoko. Obinini. Oko sepela osomba 4 bouteilles ya masanga. O mela mais pona kolia. Plein à combien 4 mais c'est trop cher. Pianga ka musinyo ozina liboko lie. Pianga kwanga moko. Orondima osombela batu balia me yo lia te babetelo maboko. Otena lokumu mokoti nzoto nyongo. Lokumu na bazobetelo maboko lingiango na libana mekacho yebite. Yokanga. Nzamba zotala. Abeti kopa zimbong. Nzoto atambola na ngo ebinenge kuboma ete. Tala ba énergie atamboli ya kitambola ki. Ora ko tsanga ta plamo kama leo ali alobi trop cher. Mais asombi 10 bouteilles masanga keti na bara kabeli batu masanga. Abengi bana basi asombeli bango bière. Tala mutu aboya zo lingana pambola e. Nde place batu atindami. Na lo bano clair. Na ote yo sagesse. Tangu nzamba pesi yo nzoto lingi yango te ya des risques. Comme que lo banini. Siko nenga zo tala nzoto na katite. Soki malade ele mort subite ba ko c'est la maman abota endoki. Ba ko c'est la maman to makulutu na e ndoki. Or yemo ka lingi yete ba lo banini. Tala ba kopa sala ko aza courage ba lokiye. Bokobeta ba mame belé pamba nde ba jeune garçon qui sasa. Ba bwaka o tio melaka on bi foli minango e kota kana kati zo tumba nzoto. Oyebi ko liesa yote mo bi ko lukeloka mbongo. Na ba no frère ndo moni ba vie eza coincé. O 2022 soko yokinga bien. Ba to ebele ba kende église te. Ba kuta na mapambo lo kwa nzamba linga bango koleka bato ba kende église. Pourquoi abi ko pesa nzoto raison. Na sambela kana ngate mais nzamba pesa nzoto na to sango. Na sala kama beba tu bapointanga misapindumba bolole mutamasanga mais pona ko pia contrôle nanga rapide moi mia malewa yoka yo ta lokoso te abi ke famille pauvre na mbongo te soki na olia malamu te bantikore ko samabe vi nanga pona koma mpaka na mesana ko tambola sa camion so ko lia te na ko kufa yango mona ka mususu abela kate so abeli ka makoma akufi na maladi ko la $20 poni alingi yete babwaka bilia la na basola pine qui ça salité nyo se kota na zolo lundi mardi mercredi dimanche 1 à 2 à 4 ans au période yo au commission normal au commission désordre na vie nde baliwa mingo boyokanga batu bandoki na lo bano tolia pete yokanga biso bato zana mituka to tambola makolo partout cop na biso fo mema fo tambola contrôler yo le roi na mbongo hôpital te mukolo inda bacholanga vo mena kota maleo na melati soup biloko na lia ndeso bundelanga bantiko ezoku banza metanga zotala te encourager alingi nzoto na pesa ya bomela nzoto pali esango zwa conseil na pesi bino. Mais ce que yo peut savoir batolé peut-être que vous avez monté aux accros le internet zo mon appel par rapport à conseil yo ko par rapport ya maramoto moni ya ba peniel mutakalisation ba passer de l'île si mambele na bango ya bango eza mutaka est-ce que wana mutakala sikiro kamu isanga non na ba polele ba porno nga na tale eza mutakala wana jamais aza yena mutakana ndeko nanga olobi mabete osa journaliste chroniqueur mais na robisa OK nga na rien à voir batika la mitakala balaksa misomba ya bango nga problème nanga eza fona futilité problème nanga eza boye mutu akokoma na niveau nini alukela yeyo ekopesa raison pourquoi batu misu ba oseple misu ba ozanga na mboko biso toza batu moko eloko nana ngo intérêt comment ba kobambela baninga mfutema na place au difficulté eza te ya luka pa longa na piaka o baloka e est-ce que mfutema ça kana commune nini po ba mambela ngo ba batu matia na ngeza wana comment yo moko lingyo so muninga sanga me busa pays moko eloko elekela nga ndeko na ko sauter ndimela nga makamna loba o mai na fi to comme na bolingo wana te ko ba Nigérien na ba Ivoirien tala wara akoya ye moko nyoko ami soka ka zu abengi muninga ye odinga nyoko maloko ayete ma famille mata bisote onyoko ami ke poto baleki bakomi binemi o benga baleki ya mwasi me baleki no rien o komu ko retourner baleki no na ba piège o répondre na mabe o kotia na mitif o yaka potote to yebi ba africain na lo bano polele yokanga so yokinga bien ya bité so comprendre yango na bisio qui africain ça mabe so ko za congolais o za mutali babe ko leka ba pays tout yaya congolais babe
Na bano polele nga za congolais. Koya congolais za kwa ndambo ali felo. Eh. Obina sata etikeli muke sata tubela pona Congo. Même sata lobité. Na tinda masumu na Congo mende ba komo kendeza sungaite. Sata zo kamwa. Na tinda na Congo masumu 10. Et comme 80 70 bazwa wapi. Ba coup de main ba congolais kaka. Yako luka masumu egoya. Mon frère, na ba no polele mboka ninyo so za na muninga malamu. Ero za cop fo benga na muninga. Olinga muninga ya hotel kwa zo kamwa. Opesa cop na mutalibando ayebi ote preke mutayebi. Mais c'est boza Pierre bo solo kwa bolingani. Na yebi mboko bien. Na lo ba clair. Kenya na compagnie ba salaire à muke mutako tsabino oraza na souci pays te baninga ba souffrir oya kokota 10% salaire ba 9000 francs na faire ya semaine yo touchaka bien aux engagés okota na ba mbongo mo peto boye ça te pose to boye to lela wa chef kata yo be ba chef aza bien pour comparer pas kota yo tala so fango dimanche na église apriaka mo centre chrétien asimba ka bible atanga renverser tala na musala makamna lo bana Congo so yo kinga na ba no polele tala batuana bafuta ka bien na cravate na kingo makambo etali ko bongsa quartier e koya soki 1 million place musala ba ko sala e bimi 10000 francs mbongo etikali wapi lokwa mutezo kwa na nzela ba konjo salaire na ta ba chele 20 amona ka muke 100 francs ba ko futa yo ndaso mona ngwebele na longola su ba 20 batika na 80 congolais so pas futo 80 mono so sepe l'habité faut futa bango 50 soka le kite bo chango mpeye na olo bana yo mboko yo congolais lingi congolais te na olo batala na machaka ba mote na zaka clair Lumumba kufa na Congo mindela ngani baboma Lumumba te po Lumumba kufa libanda Congo te comment premier ministre kwa Lumumba ebana Congo mobimba kufa na Congo batu batala trahison ya congolais na kaza makambango eza kala pecha pays ki mato zaka bazoba nzoka ti lelo congolais lingi ya congolais te na olo bano polele allez beaucoup c'est makambo église oh Satan blocage non na bano polele vous remarquez période de toza ndeko kanga bien au moins ni vie poko mampaka yaya ezaka petete yango moni soko moni mutakomi mpaka koli banga ifo sa pesa respect so moni papa ta bonga tena mama banga makasi vie tonda na bambiskade okoza na mbongo liwe kucho na avion okoza na mbongo liwe kucho likwa biloko oliaka ya lixo ebomaka pe okoza na mbongo masanga lokumo zomela ebomio na sapungi okoza pe mobola pasha nzalele kyo kokufa na kimobola pe na bimata matabadese seta koluka trajet molena na pria muke bise baluki na alo bano ba schéma Congo o na biso ba vérité sikoyo tokozala wapi yango manake banga ba papa bakola soko moni mutakomi mpaka eza étrange alekeli nzela nini na te so comprendre akomeli mpaka ndenge nini tala ba parents babota biso 13 salaire amukie makoli sabino na bana batata mwasi commande kwa uti mboka salaire papa matite mabombi bango nyonso lelo yoso beta kopo wana mwasi na mwana tala tangu mwana mibala yaki ya tata mwasi bakotikelo yo osongisaki congé mbangu et capacité à charge ezokita pona biso ke sagesse ba papa kaleleki ya lelo batanga te me bazaki na sagesse ba umelaka na mukili lelo to choli sagesse to pesi confiance na intelligence tala batu nyonso français na anglais mais mukili ezokoya kala mabe na lobi na meminga ngambo so yo kinga ndeko kolinga français to comme ennemi congolais oh na lo bano polele na kuma sota français ya na lo bano polele français banda depuis Lumumba ti lelo ba gros mona ba gros mo pe changea manka to mina lero luka mutasa motema malamu alingi congolais kwa muninga na ye makambe ko marché ko zo pe bato ba parti plité président ba ndeko mususu ko no cholo ba yaya na bino mais soka bonja lingi bino bo zo te na bino ba no polele ba zatala yera chef ba to ebele ba wa makolo soka biso ke mutu telo ndeko nanga ko kamwa o retourne mais comment zo sunga batu misu bino te en bo sale pe mabete bwana e bien ye moko abima mabesa sumba ngana mama abota ya komo ko inesa motif mama abota e bon mengo na zo kabela ngo mama bokilo oya mona ete azotikele nyos soka mama bokilo ko selika papa
mama zo eloko wana bosombela ye mais mama bota ye akende kelkisi na lipa peso katana katana mais ya koma na mbongo en asimba pe nzela mabe te pe pekisa ko kabela mama motema mabe ay moko atomboka okolanda lisolo oyebitina mokolo te aina famille pamba le roi bazaka na commune reculé ma bimisa bango na misa batezate pona soni somela bango ndako mususu rien anniversaire baleki ya mwasi on dirait na poto nalo bano polele abala mema mwasi na poto na bandeko mwasi baleki na kwati lelo tune na motema ni moko sa motif congolais ngana linga congolais ngalo ko sepe na fana na ivoirien on l'accent cop na ko fana na zimbabwéen na angolais mais congolais te congolais so na likolo ba kesa ko tunu ko landa fufu apesho tasalu ka pêche pati ndelo mutambu o kangama na ebi congolais o na lo bano polele na o marché ba moté congolais to kutia na pays ni vive na neke ekenge o linga trahir ngato o ko yamba o ya bisa jidate o ava yamba o traka pembe na zo tinda banani congolais soko yo kinga base congolais soko za pire o l'accès moi si na yo oh mama soko etiela ka fufu e kolongwa na fufu comme lito mususu congolais o na ebisi yo mboko fosa le kenge oza na mwana kola ko l'accès muninga te pa ko tia lito congolais o na lo baso yo kinga vrai ndeko tala o 2022 février na ote abino sérieux combien de batu bakenda mboka bapaya bayambie na muninga tikalaka na ndako mpona l'action cop pesa boy a détourner moi sinaï combien de batu bakenda poto za yuma ngana e poto sika bola sanga nzela ndi babeta ka cop mpona ye na yeba fanda keneka na foyer lokola nyoko malingi pe onyo kwama ba congolais na yebisa yo ata ju kopa malonga mabenga yo ezate akosoka balukwaki batu me baponi batu te yo salaka wana Congo na lo bano batala ndeko na lo ba par amour motema mabe ya congolais et pile même lifelo so ba bia checker bata mabe na mukiri to za ba lauréat pembe na satana satana le kapso na 2 points yes abiso 98 to la ndoko fatira course faut pas te doubler wa satazo comme na salama so même ba doubler ngana ngo yo mboko yo tala koya oseki na oye biso ba série mboko yo yango moni ke ba kengela yo koza na confiance à congolais te melinga congolais soko lingi congolais mo sale mabe ezate mais éviter pembe na pom tomber sur ba copie ye congolais to sa doyen o kinga ma robenginga tango kotinga ngamna o la singa chef na yo na kuma beta ba diabono pa chef o moni écouter bolanda compagnie te na kataza ka mutuma mabe tala mutu na zo boto la place pe comme nga congolais na lo belo sérieux tala so ndiminga te talio o 2022 yango na ebisaki bino yo moko contre yo yinana no elili na yo omoninga na linga elili nga na moite to sana pio aketonga nga wapi tango mo bima aye aventurier so yo kinga tala aketonga asa wapi yo na obushe makola asa wapi alali wapi akepemela wapi akopere na nani okoyeba moyebi makamba azongi tala on a bisa yo on comprend très bien zonga giga na o transférer au sérieux problème yango moninga confiance na ngana nzambe bolingo nande bombinga ngato ebisinga aventire muyibi aboma muto sala boya aventire tala sumbana ngana kala kokola ibaka biso omoni biso nde to koya pona ye ezaki bomwana pe ya mabete na rena mayele difficulté on a zaka na puite so ina ibaki bino tende na komi lelo te na tube ceci là parce que pour na bato ba ne auto panza système au kala mingi ta geno so ki mwana zo aider parents te cha na mutute te na baki no manja aider parents te bongo te na baki boy to kanga bien mwana abengami azala dirigé par ba parents ashi mo so ka koli a komi na maturité à se débrouiller soki azui aider ba parents soki azui te aider no ba parents te a remercier ba parents ki ba bombanga ya mike ya kolia na ba match ko sala focaliser na yo ba parents ba koli ba kokufa responsabilité vie ça na yo po kombo famille tika la continuité chela ngo base ko sakana boboto to sana mwasi na bana o eda ka famille na o mingi o kotika loka muto ba kangena ndobo ma progresser ezate
qui africain et bomisa biso ngo mingi bakweya combien de yaya baboma nso to pona baleki me baloki batonga bango na sima obeti makopo $100 yaya e classe basengi $10 yo sana mwasi na bana tena kata no pona baleki nanga mwasi projet fam te baleki nanga $10 tango zo $10 wazo sala tango rozo arobonga komi mutu abengi yaya zoba ya na bisa saka na mbongo mebe ko batela te tande atika la bongo omoni o kabeli bango be ko bongo zoba yango moni ko appuyer goigoy te soko appuyer goigoy azo bonga te retour ko yaka pana yo ya na bisa mabe ba appuyer ti wapi camioni batini kiti na ngombo pelete na 0.50 to ya yo tikala wana so kufa mi teka ba pièce longa loboko teka lo mi teka ba pièce kene mitra ya mutu kene mitra ya batu ba teka ba pièce longa la ba bwaka yo sakana yo na biso ba shema tala teka ba pièce na yo bisa yo tala usekia na yo biso ba sérieux problème pour nous neza yombe batambongo na banuna na kaka bongo ba bola ba konuna ndenge ni mboko yoti ko chambongo na bangi ndoko bimasuka pembe tala bangoti na nzela tala mboko technique ya moninga na Congo sekanga na tambola tolo polele mena zaka ya kotonda na pileko Congo soka na tondi na pile Congo toko malobi ona bisa yo nga nebisa madame omoninga na kolo yo na lingi yo avant au transférer masolo ya ngana yo pa batu même maman na même leki nanga che kaka yana masolo muso beta libanda te yana masolo muso beti libanda au livrer famille est-ce que bien go yana masolo muso ata maman na ye bomba etikala ya ngana yo basi le lotin comment yo na janvier février na pesi mbongo juillet mbongo yebite na simisa $200 na koma ko senga komi problème o liango pe boy na betela famille te po bima mabe na bomba lisolo mochanga na manka na mo futa ngo maleme poka na lingi yo to komi décembre na biki mbongo fête exacto siriko bendo panta sango pa partout fo momi tala ko na lo baso yo kinga habite so comprendre o tibe o ndeko o na peso calcul la guerre basi wana baza tale belé okobota ne pe bana soko moni momi ozo compter na ye azo livra ka na ba camarade na voisin keba akoko to mabela van vrai momi falinga mobali tina 100 ngana koza piaker libanda ba sekanga me o mo cité pongana na kolo yo okotanga ko lekanga devant ganyo so na ko le bafondi ondima remorque asimate uti magasin sika mutu ba pesi yango ya kala ko be comme ça matadi te tigana simana comme ça matadi ki famille mbongo na okuna ki bolole nanga tosa toke la peut ça comprendre na pesa ba plus secret oyebi na chelo moko na mona bakana ya basi boza 3 à 4 o pesa mbonga wiliki bo kama na tongo bozola muka o tela papa ma ya ti quelle trahison. Quel traître? Oh, traître Jida? Ngana bunki misune lalaki? Atana contrôler nchungu tena. Ebi tikaliki tena mutu? Boniko? Yawana koma tolali to komi 5 heures ngana zotanga ba plafond ya kanti calcula musala. Nzonde calcula nzungu. Comment 12 parties ngana les 3 ya les 2? Etika bwalo bonga ba chela ngati. Yokai moka. Ezani yoka afanda nan. Na bujaka misapi. So na betka kaki conclusion yeba mbongo wenze kiti tina 1500 na yo bisa yo okopotana bana matembe loko bima taba na lopango yo okobima le chèque rolia na tala na sekina tala ngana challenge na sekina keba na mwasa linga mobala konda sani mobile ya fufu po kutana na mufiniku te sani na mufiniku fo fufu cha bango kali mo to kutana po fufu le kebe wana vrai momi. Aba no ba schéma au 2022 ozo lingo bala ba pe $500 makambo ko kiango yo kaka mesh n'a pas comprendre vraiment mi ce mobile auti musala ye yamba nga chaque jour on dirait na voyage na mboka mopaya na kutani sika e na kota na balabala tika batu yaka bamana ke convoi ministre ye hein o komena lo bana mutu fa kita sa garde
nazoya yo zo simba sachet so na boy c'est que eloko malonga naka eza po boto langa fosa nini le kasi mananga so na sali 3 pas fento pe pulanga pousser na mukongo ya ma bele yeux wapi dana mutema bi un premier entretien loboko bandole olemba tango comme le temi sanga na balabala tali sanga mama kultu mo ana ibete na quartier mama chérie et papa ye azongi nazoya opesinga fa valeur tango simba saki manakanga a traité PC suite zoa basi alelo oyebi shemo au moins ngamba la manga mona fongoli munako sa otuna oyebi ke mama bina $5 so faut pesa e pourquoi opesinga ma honneur na musa na mungamba menanda kuna autorité na pesa ba shema keba na moto soko taka na lopangu ma banyonga ma fifinga na bisu te na ko sa ninyo mambo ye yebisa papa ye fo momi na ko ba ko futa tambongo esa tabaka aya na tongo akay ma be asenga mbongo kwang ngana mitindo na yo na yebiso shema vraiment si ata mobala sala kate oyebi ke na tongo bimi atake beta dam ato leke ko moninga na temi na bata dam na kozonga tunaka papa Junez akinde ndengeni na pesa biographie je te dis malé mais na éviter te le pète c'est quand mais na pesa oboy schéma ngana pesa cours professionnel soko yo kinga mobala ko lando partout ndiro kanga na kisi ngata to lambi te tongo ti 16h swani sanga pona za kolo yo mais so monika ba beti porte kokoko avant que ne fungola porte kende tala ki tala lembula mbebo zaki racha na munoko fungola porte ne longa ko se ya ko seka seba ta famille baka ma koko be retard ma bakunyo se na nzungu esili tikanda kuna kilo seba kei bagara nzaleba e bandi wana ba mwasa sa malamu na ko sala to la tena de felo ta mapa nati omela pesa ka famille mobali kilo oya boti na obana ko livra ka na famille na bino te pona nzala bango te batindo linga e basi alelo basa kitoko me bana manière te yango moni mobala boti no bana 4 5 moni ka comportement zo changer te poids andime ke ndoko moi si musu ko pesa valeur ko leka yo na bano polele tala basa ki sasa obunga te so moni mobala ke na fecha babo kilo azobina te basimi se bana balala bakomisa e pamba likolo masola moi ya moi si yoka re na beti yokuna ba obina en tout cas, merci beaucoup, c'était la pasteur John Toli à Pete. Je pense que cet entretien fait énormément plaisir dans Batutu. Au Balandi sur Esha News TV, s'abonner massivement parce que ici actualité oblige. Donc un grand merci à Bruno Loubik à l'argent propre, pourquoi poser à Lionel Chamonozaki au four au moulin derrière la caméra, na bossen pété Chandra Capital la patronne et puis mon vieux Emma Capital le tout puissant de la presse. Et là je vois aussi directement Willy Mouchen Code Mondial. Tu lui as peut-être Bambote salut au Kopé Sabatou. Bambote ça na batuyo so balinganga. Na pesi mbote na yo moko. Kombo na biso bien o mata umela ndeko nanga base cameraman na biso nani Lionel umela chaîne na biso Esha News bo s'abonner massivement yango ne base et puis ba pire tout bazalia on de te la peut-être pas si solution ça na lo bakananga na za na rôle nanga ya 0 azanga tina mais 0 so oningo senga bambongo na yo fo benga e ba na sima po ba pesa chiffre na oki kilo Dieu bon Eric Manzaka yangande ko base Papa Emmanuel Miyuna Papa Laos na États-Unis na Colombie base Marco Loko mobala blessing na Irlande batika yo Mama Stéphanie na France na Mama Emi na France Oumela batika yo Serge Leboa Bambote Belé vraiment tous ensemble numéro nanga plus 243 84 75 18 112 Nzamba Pambola na tante na biso Canada Raissa Muzembe na Canada Bambote Belé base Oumela merci à tout. Okay, merci à trop donc je dis encore un grand merci à Chico Lubanda des fois maître ya ngwana ya Willy Mouchen Code Mondial Jojo Ngonda Imen patron prophète Didi Bokongako de Lyon donc pourquoi faut aussi à toute la famille Bokongako na ba tout balandi sur na Esha News TV ndeka te bisa rabino bo s'abonner massivement parce que ici actualité oblige donc on se revoit à la fois prochaine quoi bye.